na Kizito, na 5 Kizito, 89 na bimi na Lingwala na Sakaroni Théâtre, na 89 wana nazalika na Minzoto Wela Wela, 89 2000 ans na kende danseuse na Pio Bakuba, vie moko azaki bien epananga, que son âme repose en paix. Tsusuki Tomi na tapis rouge, Papa Bio, Kana Moïse, azaki na bien. Nakima na matanga te. Tangu après matanga ya Pululu, kaka ba jour on en janvier, j'espère le 20, nazaki na opération. Nazaki na hôpital, baza osa opération. Ezali eza maladie ya batamite mama be mbasu. Tant na mona komba mbasu wana nazwa yango déjà na bamba yango pena na kulusu ya Yesu Masia. Donc na se wana etika hotel maté donc ça ko sa genou tim ko Yesu akoya. Bambasu wana belaka na bikaka na ngati. Et puis na beta yango dada bela. Ayepe akutinga na maladie. ASIV et puis là à la pena na maladie na lokolo, lokolo ça va pas, moi atambola te. Vienga Dios alobi atika lokolo na ina ndaku mais ye aya tournage. Number 5, Number 4, Number 3, Number 2, Number 1. Bonjour, bonjour, téléspectateurs. Anouarite Gemena. En tout cas, merci Belé. Bonjour, Nabino, surtout Batoubouzou Kolanda Bisso, na chaîne Nabino Bolingamingi. Invité Nabino, Ezalaki, Maman Epela, Ochichi, Babingsaki, na garçon, mon bébé bien, Gogan, suprême. Donc, invité Nabino, Maman Epela, bientôt vous remontez na plateau. Donc ça ira bien quoi. Donc merci beaucoup na baïnyo surtout vandi vraiment sur la télé na bango bazolanda biso. En tout cas na CP ming pour beaucoup à déçu quoi. Avec votre invité vous serez pas déçus, vous serez vraiment très à l'aise. Merci beaucoup. Maman Epela ninga zaboye abandaka kokoma artiste na kati ya église catholique. Donc azalana nous se présenter na kati ya église catholique comme Anouarite, comme Yaya Mobateli, toujours pesa bana ba célébration ba chaque dimanche. Ndeska Maman Epela ili ko posa kokoma artiste. Tant pene comme artiste ndibi no bomoni na komi lelo boye. Donc ça linga bien pour ça qui sert après na komi sikoyo artiste. Oh na ko sexa bino mais na kati ya bonzambe na théâtre. Vraiment. Et papa Moselu azaraki aza moko ya vinanga oyo amemaki ngai na Chic Choc Loyenge. Tokutanaka na ye na Minzoto Wela Wela et pas ya tant toujours répéter na ba goura takara mbele mondo. Tokutanaki wana fait tokende voyage mo ya poto nde babengaki ye pe na banzonzi ngango kaka tanga monika niveau atana nazaki nango ayibisinga bi ya kwana bazo benga kote pelate bazo benga mamelo abi mamelo okoyi na okoya na groupe na biso na Chic Choc Loyenge yaka penza vraiment to sepela romo na yo bon na ko kende na Chic Choc Loyenge bon ngade sa président ngade sa moninga a sepeli ya ki bien abi bon comme on a bana lelo Epela ngana zon si moto comme etikala bongo jusqu'à présent que vous m'appelez Maman Epela moto. Donc c'est ça que papa Moselu c'est là qui a tremplé na vie au lelo naza na Chic Choc Loyenge souste na masina comment la ba vie nanga quoi. Et le gotina ngana sa théâtre ezali théâtre ezana na makila vu que bana déjà ko bima na kati ya église tokoka kobomba ngote moni ba biloko oyo nsamba tina kati ya moto ata bobomba ndene bima kaka. Donc pour ça na ko sa théâtre na bana ki banda mukie déjà nazo sala ngo ezoki ne pe bien papa na nga kutu na mama na nga lelo yo que son âme repose en paix place ba nzamba bomba milimo na bango bazaki même ko contribuer pour nga bazaki ko soutenir nga na sa théâtre nde pe na posa na ki ko ya makasi pe na ko koma lelo yo Maman Epela. Bon, Maman Epela aza naturel. Souvent, bon, on a un trop naturel. Na c'est maquillage trop té. Na force rapide naturité. Même temps, Maman Epela le bravo nae. A 500 on a le côté. Ils en ont le côté naturel. Maman Epela a 5 voix.
naza na voix ba yaka ba luba ba congo ba congolais ngam na ono le la bino donc na force na le côté maman epela a chaka kwiti moko te pour à jouer donc à jouer kanam naturel neti siko toza na 9h na tongo mena oloba c'est qui na melinini donc kwiti eza trop dire quoi mais kwiti eza bien te na bana nzambe ba oyo bakanisaka eza kwiti bakanisa kwiti te ezali makila ya mutu ndongo tellement eza chaud eza bongo esengaka vraiment eza na bongo donc mpo mama epela jouer ezosenga kaka cameraman aza liboso na ye bapesi rôle wana vraiment bokomona ndenge mama epela se déchaînaka donc rien à voir avec bakwiti wana donc maman epela atsaka ne ku bakwiti te peut-être boloba azaka misu mike non naza chinoise japonaise mais congolaise moya misu kitoko nzamba salanga bien asanga belle donc ezaka nango eloko te oyo toko forcer nango voilà merci beaucoup nayebi ke bozo sepena ba réponse nanga parce que ba question eza ya bino ba question eza ya bino ba réponse eza ya ngai bon lelo nazalaka susu epai ya ngade de ngadio te mama epela akoma na ye indépendante asala groupe na ye moko voilà golden mama epela asala vie na ye asala golden ayike cameraman vraiment donc question ya mwenga mama epela asala vie na ye golden oyo bato nyonso tu bayebi golden eza diamant bijou ya biso moko vraiment relation yanga na vie ngade de ngadios tozalaka bon terme wana azali présent na nga oyo asala nga na chic shop elenge nazalaka soki ekomi makambo ya vinga diosi esengaka penza bolandela yango bien parce que wana aza moto moprêtre ngade de ngadios mwana timbelo bambwengi ve libanki songa mbeli babetala likofi te so obeti likofi il faut okutanaka na papi mosusu docteur papi mosui alandela basoin na yo donc papi bofonge président na biso bazalaki na chic shop bayebi bien que mama epela azala toujours na relation ya bien na vie na ye ngadia de ngadios moto mo prêtre na pesi mbote bele sika ali na bosani te Jani Fay ya lola quoi mobali ya la brine tata ban donc na pesi bango mbote sika bali na pesi pe apo ferenze likoi mbote ya trop quoi donc ba massa na ngani surtout ya chic shop loyenge en tout cas na linga binomi on est toujours ensemble tozalaka na biso bien et loko moko te ko bangisa nga lelo yo mama epela to soki akutani na mama Moseka to akutani na Marie Jeanne Bololé mama epela abangaka na ete quoi mama epela aza ni complexe mama epela jouaka oyo azali mama Moseka azalaka kojouer na epai ya président Elombe nga azalaka te ndenge wana nga na ye na chic shop loyenge mama Moseka azwaki mwa repos wana makambo na ye ndenge ezalaki mama epela pa bimaki na page na ye alors Marie Jeanne Bololé ntango mama epela azalaki mama epela Marie Jeanne Bololé azalaki na Brazzaville azosala mpe théâtre nini na Brazzaville mais so toke Brazzaville tozokutana bango mpe bango bato bazoyamba biso bakolambela biso donc bazoyamba biso comme bastar bauti kin baye na Brazzaville donc bango non babimi te fo bapusana pembeni na biso po topesa bango mwa balire na bamoto topesa bango bageo nyonso tu ba Marie Jeanne bango loba Marie Jeanne na ojouer mama epela na linga na jouer lokola na mekaka tonalité na nga bien salaka ngo ezalaka bien wana kuta osanga na Brazzaville donc eloko moko ekobangisa ngai eza te soki lelo tokutana na Marie Jeanne Bololé donc peut-être bino monde bobanda mbango donc po bomona bino rien de spécial quoi donc ngandi naza mama epela bon pour na ba théâtre oya YouTube oyo eza bien eza vraiment très bien ndeto osalela ngo ba théâtre YouTube parce que ba producteur na biso ba bayaki pe na biso mo pe to bayaki parce que niveau ya piraterie il est makasi tozo se retrouver te to lela kota ba producteur to lela lisusu et pas il y a ba piraterie donc bazali ko pirater biso makasi moyens akité na minute au théâtre écoute na YouTube et nango bien ezokende bien et peut ça peut ba vie hein neti na minute soki neti na koti si biloko na ngai na anuarite na biso ageni mais na koti biloko kuna c'est qui na bi ki na osana rendement mon na ozwa kuna donc eza bien pour ba théâtre ngo pe ezosala mabete quoi ezosala pe que non na poto to mona na kato kuta na to yeba na ka donc ça la ka bien makasi vraiment
naza pe trop na kati ya théâtre on a peut-être bomona ngate naza vraiment trop so bolandi ba gag oyo salima so esalemi 100 c'est que ngana jouer 85 non botala pe na ba gag oyo na pression oyo pesa makambo o ba gag ya sika oyo te ya monotonie ba saki yango kuna ba esango te ba vrai ba gag botala pe na be bomona mama epela bomona ngana ba Aida bomona ngana ba Papa Tito bomona ngana ba 2 secondes bon on a ba Micho Bozo donc naza presque partenaire ba modéro na ba vie de loin donc toujours retourner comme il fallait tout tourner parce que yango ndi musana biso sans yango to ça susu rien et ça la kanga bien na mokili na ebité koza na parent moko oyo akokolo bakelelo esalaka ye bien te aboti mwana na ye mwana azoko évoluer nandaka libala a évoluer na classe a évoluer na église parent moko aboya yango aza te parce que ngana ke koboya bana na ngai na groupe Golden bazaki ebele naki na plus de 120 personnes bana ngai lelo oyo bakoti na ba groupe mususu ba travailler bon la vie comme elle va tokoki kokanga ete peut-être art na ye po ebima esenga te ebimisika nga naza peut-être nga na tremplin neti papa moselo azali tremplin nanga peut-être théâtre na ye po ebima art na ye po ebima fois ke kosala yango epa vimba lesombo esenga nga te donc tokoki kokanga bango te bisika nyonso bazali batravaillaka balakisaka bango kaka ke touta epa mama epela c'est ça qui me fait bien fier koleka esalaka nga vraiment fier wana mpena na bombeli bino te bana na nga bazalaka na marke na nga so moni mwana moko azojouer marke mo boye oyo ezosimba ezosepelisa bato yebaka aza mwana mama epela na bana ebele pe bamisusu bana na Angola bamisusu bana na Angola lokola Léa Lées Lazi Bakwise bana na Angola na Afrique du Sud omona nzambe mwasi Carmel donc baza ebele bamisusu donc baza ebele ba Olivia donc baza tellement ebele ba Angelou Jackie mwasi kitoko est-ce que bazo ko évoluer voir même Gogan arrive moi na nga bimbisi donc bana baza ebele est-ce que bazo ko évoluer nzambe kaka bazo pesa bango mayele na sagesse bazo tambusa musana bango bien à condition ba yeba kaka ko respecter musala parce que théâtre oyo bango baye ko sala na oyo biso to lakisi bango eza ndenge moti oyo bango baye ki nango eya théâtre ndako oyo to lakisi bango eza théâtre ya biso ya bato alors faut pas ça bien à respecter ba respecter théâtre so respecter yango te yango pe eko respecter te théâtre c'est une vie à réciprocité il faut que lingongo makasi comprendre faut lingongo makasi bana nga escabo ali toujours conseil ils ont raté quoi bana maman epela bana Golden mignon sur place boali quoi donc ba bisous ebele mbali mama pardon esenga somo pourquoi pourquoi la question moko plusieurs fois pourquoi mbasu ezali eza maladie ya batamite mama be mbasu tant na mona komba mbasu wana nazwa yango déjà na bamba yango pena na kulusu ya Yesu Masia donc na se wana etika la hotel maté donc ça ko sa genou tim ko Yesu akoya maladie ya mbasu donc esalaka nga pasi ba o ba koloba ke ezali ba kisi nanga na koseka bango mingi et puis na kokela bango mawa batanga mingi ba soma ba osepela omona ke mama epela otikalaka jamais kosimba kisi bayebi nga mama epela nzambe ya ba mama kala na mipesa ndo ya nzambe ya ba mama pona na kosimba kisi te nga na kokota na ndaka nganga te so neti na comme na porta nganga ngo funa banda liboma jour ka epela be liboma boye bakasimbi kisi mais pona ba mbasu eza ba malade ya mite ya mabe ba jaloux bato oyo bakokaka présence na nga te po bayebi ke epela telema makasi kana mystique fille mo boye donc au kokate quoi makambo kokate bon yango basala bongo ba jaloux ba yiki ne pelana vrai lokolo donc
Ah, Didier Tobole, na leli. Vrai lokolo pena de ça qui joue à Kobe Tatana. Na série sous la vie calessé sur l'élastique. Donc ceux qui sont cassés sur l'élastique, bah tu as une défense au bêta balendeni. Vraiment. Donc ils ont vraiment ma trop, ils ont ba kiste maman et puis la aussi ma ba kiste maman et puis la zali. Moi na ya liloba na Nzambe oyo prophète konde Paul Dominique Alexa Kanzela ya Nzambe. Bango na mama safala. Tokoki kosimba kiste tokoki kodecevoir Nzambe na biso te po aleki motuya, aleki bolamu. Soki ezaki mpona kisi nde tositokufa. Donc les apôtres na Nzambe pepe na Nzambe toko vivre on très longtemps et puis bozana biso kaboué bo mona ke maman peut la changer raté a kaboué amela nini aliaka nini po azara boya changer raté. Comment tu ne peux pas changer? Quelqu'un change, non? Mais toi tu changes, toi pourquoi maman peut là? Elle a posé notre question, maman peut là, pourquoi tu changes pas? Donc on a kaboué on a kaboué pour il a changer les athées kotambola na robanga Nzambe Nzambe a robomba yo do bomoto yanga nzoto nanga mo la solution sans coûter dans lequel on a problème. Donc quand mamba sur ça la passe bobo ça non non bobo ça non pour ko bela mamba sur notre kota la pota na ta ki kombo no kanisa faut ça muta somo no ko liate. Voilà. Donc na lingi bino mingi iza ba maladie mitema mabe Nzamba sa sungaki asungi mama Olive Lembe Kabila mama nzoma mama des opprimés on appelle ça merci beaucoup maman Olive Lembe Kabila yinde moto pena vandisi lisusu mama epela botaka la talent donc beauté bota atteinte santé donc tout de bien kitoko makasi donc merci beaucoup maman Olive Lembe. Wow tozo ko chité na émission na biso na yebi ke boza ebele vraiment bozo luka boyeba mama epela bimisaka loba akolobela bino nyonso to bwana ngo besoin ba question bino ko répondre. Ah pardon, en tout cas boa musique na matanga ya Dadi Kitambala na pesa mine so information juste parce que ndenge bato bamona inga te bakanisi na kimi mbasu ah nako kima jamais Dadi Kitambala zana moto to travail na trop to travail na trop na banzonzinge na bloka poto azaki vie moko azaki bien epananga que son âme repose en paix. Tsusuki Tomi na tapis rouge papa bio kana Moïse azaki na bien nakima ina matanga te tangu après matanga ya pululu kaka ba jour on en janvier j'espère ba le 20 nazaki na opération nazaki na hôpital baza osa en opération donc obima nanga na hôpital sango matanga dadi et dadi akufi na ebité siko na kokene matanga na pasi na nango na otambo ndeni na koma matanga batu nyonso bina ngai pe la fanda tebi wana pasi okokate me place nazalaki soki bomona ngenga bongai boloba mutu oyo akei na mutu atikali mutu ana pasi mutu atikali ndenge balobaka soki matanga esili bato bakendaka matanga etikala pa bakolo na ngo donc tellement na koma kite nazaki na pasi koleka bato bakoma na lie mais effort nasalaki ya kokoma quand même ata nuit moko ya butu place matanga ezaki na kimbangu après na eko landa susu na stade nazaki na butu na yebi kozala susu na tongole basala enterrement peut-être bato bamona nga te bachenga kate po ndenge nazalaki po mona nga ezaki mwa pasi nazaki pena so talinga osipela makasi donc bato baondima te ka ngai vraiment bato bamona nga ezali kola bavie na nga titikalu tozalaki na titikalu esika moko na DG bato bamona ipena na bamama bazalaki na bamama ya kini malebu tozalaki ensemble bamona nga nazalaki na matanga donc nakokokima jamais moninga na nga na matanga mpo na mbaso bambaso ngo nabelaka nabikaka na ngati epuis nabeta yango dada mpo na kosa bino ke nguya Nzambe nde eza moto eza bapaster ko babela moto na Nzambe moto na koma kasi nga moko moto na kozikisa yango te voilà. Ah, soki bozana posa boyeba mama epela azana bana combien? C'est pas facile hein. Kobota eza nature.
C'est pas dit sur boti nde osimbi mapata. C'est pas dit sur boti te nde otika libanga na mokili. Merci na bao baboti. Question ezate réponse ezake. Bobo ko la banana bien bo éduquer bango bien. Opesa bango chance bakoma batu ba surtout nzambe. Kobota pona kozala mère des enfants, ils arrangent le roté, ils arrangent prometé. Si ezaki koyeba nde nangana bimisem no bana nyo surtout na mulongo. Otala combien des enfants que j'ai. Bokoyeba pourquoi et parce que comprendre hein? Pour papa na bango pe l'idée tobolé. Azali. Angelou Jackie moi c'est kitoko. Na li ke bosi bo mesana ko mwana wana ma belle fille. Donc Angelou Jackie moi c'est kitoko. Bana baza ebele. Naza pina maman mabota. Naza vraiment maman mabota na ko zangsa robota te. Et puis bientôt na opesa bino ba mapasa. Na ko za ndoi. Ngoyo oza meza ndoi déjà obengi na numéro otindi makambu to pesi ndoi po soki li passe moi aussi soki ya mobali yo kaka po tout les deux jumelles de maman et la va mettre les deux jumelles au monde. C'est fantastique. Merci. Vraie version au dans le monde chic choc ils en ont ma casté dans le monde chic choc ils qui bon ils qui ko sona te ko bundate ils qui que na bela qui na zaki na première le ko nga mbaso na 2010 na 2010 na ki na mbasa liboso na lokolo et puis présent nga de nga jusque na obela mbasu to ina tournage un tournage ici indiqué moi na ezate pona na passe na pota mkona zoka première mbaswa na pota liboso na tozala na pululu chico monstre d'art que son âme repose en paix mon ami moninga malamu bayeba kaina misa malamu donc mbasa liboso na zo ngai tozala na chico pululu na isi vienga dosi na obela na ndaku atindi apinza au matériau durable biso bois qui était en délégation na TVT aya otala ce qui vraiment na obela ayepe akutinga na maladie ASIV et puis là à la première maladie na lokolo ça va pas moi atambola te vienga diosi alobi atika lokolo na ndaku mais ye aya tournage na mona yango très dangereux na otika lokolo na ndaku na koyela kwa kideba et puis tournage on a na kitamo magasin sikoyo na ile kwa kidia banda lemba ti kitamo magasin kuna oya otourner donc namona ki lokola fait akoka ki pasonga na ngote eza lokola kilijo kasusu le wisi etika lokola kota na stade seka obeta bale na maboko au contraire maboko ba joueur ezaka kitoko te na terrain de singa kama kona bango parce que tant on a otika lokolo ya kuna na wa ki mweni ye mweni et simbaté donc en gros on est que non manque à négligence manque à contrôle donc via azui soin na azui vie na santé na ngai na sens te quoi donc on est fait ça nga méchant pour biso to bana chic choc le ngi to kola bongo to kola penana chic na le yengi na esprit donc on a pena donc papi donc papi ah non tokola bongo na la discipline les vialinga qui on pena chilege face pour vialinga ba petit baza na face boy tant na côté pe face na côté vinga de sozaga bi ai pe la tenga teti ngabiwa nda isinga akitete futa tenga bita kiteti nde futi donc yango on sala ke to na longwa na chic choc luengi mais yango te sala ke to be bana vie po isinga ka to na longwa po na sala golden po ba cyprien dimbisi ba bima ouais po ba masolo ya bo il faut ka na longa so na zangi wana ti lelo bo ba bazana ba na actualité te bazana bazare ba elote et puis ba osa rien ba yo kana te ah ngaite ils ont ba question ils ont c'est ba réponse à bongo voilà merci. Na bandi théâtre na 1988 na Kizito na 5 Kizito 89
na bimi na lingwala na Sakaroni théâtre na 89 wana nazalika na minzoto wela 89 2000 ans naiko kende danseuse na Pire Bakuba na 2001 naiko zonga kosa théâtre epa yangale yangadus alors bobeta machine banda 88 ti lelo epela za toujours artiste a joué toujours donc azo mikomisa koko na théâtre aza su icône te ma comme koko icône na théâtre donc o ezalaki pena pona biso to chité na émission na biso ya lelo na Anouarit ya Gemena. En tout cas, merci na ba nyonso balandi biso, balandi mama epela na sepe na ba question na bino. Alors, ba question bo fait ya karibele. Nambala ba question surtout bo poser nga, je vous ai répondu. On a lobi mabe bolimbi singa mais on a lobi ya bien bo saisir ngo pona bolamu ya ba o ba yokité. Vraiment na pesi merci mingi na pesi ba mbote belé na ba balandi ngai lokola mama Françoise Mbouyi. Disque dur na Débordelon na Italie babi maman Françoise Mbouyi disque dur na Débordelon na Italie a maman mon mystique abusula kitoko mosa muluba pembe munene tonda na vie na ngai Serge Mata donc Serge Matre de toi en France donc na pesi mbote belé na pesi vina nga Adrisha motomètre en banza mbote na pesi vina nga président na biso ya fondation Marcus Bolembe na pesi mbote belé fondation ezo sala biso na Congo atozala asa biso makamba kitoko ba mama tozo se retrouver donc papa zo pesa ka Marcus Bolembe a pesa ba mama ka mbongo boteka busa commerce bozongisa kaka ndenge ba pesi bino en tout cas bona bongo bolekela mavoko. Hein? Donc ça là est bien pour na mutabongo quoi donc na pesi susu mbote belé na batunyo surtout balandi mama epela na linga bino mingi makasi na ibike liko na bino ndi on azaka mama epela ce qui aujourd'hui j'ai fait le théâtre parce que vous me regardez si vous me regardez pas j'aurais pas le temps de faire le théâtre alors je vous aime beaucoup de tout cœur voilà encore balbi mama epela change de voix bon amino bayaka. Vous voyez que Mouyaka moko akoki sakana na Bangala. Tala mokolo wana Mouyaka na Mongala bazo sa guerre ya kuswana. Mouyaka lobi. Kusakana na ngai te. Pona nini uza komona ngandenge wana. Yo kanisi lukulu ngana zali mkushi. Yo kanisi lukulu zali mulai. Yo ndi kubuka manga. To yonde ukukanga batu batambula tena njila. Kasi ngali lukulu na zali mkushi. Jana ndakisa yo mutamkushi ya koti na ndago. Akamati kaka liseti ya pamba bongo mutamulai sika kamata kimbango choka chiko mutamulai ozo sakananga yo bilete ngana za Mongala soko ina mbeli ngama kona kokata yo alo Mongala bandi mbango mutamukusa zola na Mongala na mbango muluba sali ile ya koti na njela botika era konini bobundaka. Donc merci belé la bâtiment surtout Bolandi merci na chaîne na biso Anouarit ya Gemena ouais biso pena Bangala petite sœur na ngai moko toucher rêver moi na Mongala ya Gemena toucher rêver babi Bangala babaka bagbo voilà toucher rêver dès na moko donc merci belé na chaîne oyo to landa beluka kitoko boko sepela boko mona bato bazana ba race ba Anouarit baninga peta bomona bango na kati ya chaîne oyo bomona Gemena pe na kati ya chaîne oyo bomona pe na makambo kitoko ba théâtre bien ba gaga bien en tout cas bozala dessus te merci à vous tous qui nous a suivis merci na cameraman Ozaki liboso na ngai pe na sima na ngai Darby Matuka mobala bwanya balobi yende mutu pe nazo bongisa mama epela couleur ye mokaza mundu metani nga bimisi ngai Darby Matuka vraiment na sepeli mingi merci en tout cas merci à vous tous qui nous a suivis check. Number 5, Number 4, Number 3, Number 2, Number 1.